Abonnez-vous à Exemple TV et n'oubliez pas à liker la vidéo et d'activer la cloche de notification. Voilà, c'est parti. Mwa mboka bakateli 20 ans, akosala, aza na pouvoir soutien ya kopostuler comme président de la République. De procès elekaki, tolanda biso nyonso. Biso tobenga yango procès politique. Eza mpe na badroit na biso ya komatisa dossier na niveau ya cour, mais omoni te ke contradiction moko ezali ntango bazolobaka détourné, mais ezali kaka ye gouvernement oyo azoreprésente République, oyo bajuge wana ya République bazalaki wana. Ye moko gouvernement aye kosala communiqué ke non, nous reconnaissons l'existence des maisons préfabriquées au Camp Tshatshi, à Lobito, à Matadi et puis en Tanzanie. Maintenant, na nini wana nyonso, détournement eza na point nini? Tolandaki na procès batémoin oyo bayaki en charge tout comme en décharge ya Vital Kamerhe. Nulle part na chaîne de dépense baotaki kolakisa biso ke non, bazalaki na badémarche moko bazala kosala, bakendaki kokutana na ye, bakutani na ndeko mosusu oyo ya Lamuka oyo nani, comment il s'appelle encore, Fayulu, bakutani na Moïse, non, pas Moïse Katumbi, na Premier ministre. Donc ndeko Kabila aza élément moko très important, tokoki konéglige ye te. Donc lelo soki mokonzi ya mboka alingi kimia vraiment ezala na kati ya mboka, po ntango bazolobaka y aura ni coalition ni, tozwa nanu thèse wana. Sikoyo nazomona te sur le plan juridique, constitution ya mboka. Coalition na bino mpe ezokoya directement automatique. Wana tozela discours ya mokonzi ya mboka. Réseaux sociaux, il s'agit de M. Bernard. Tu connais cette affaire Mbouma. Comme une comédie ya bato ebele, Mbuma, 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 Mbuma. Qu'est-ce qu'il y a avant Mbuma et le chef de l'État? Problème ya Mbuma, nalandaki lokola yo ndeko Barnabe oyo azali moko ya baacteur politique ya mboka na biso, asalaki émission, bapose question. Nalandaki sikoyo jour ya audition na ye na bino bonga, alobaki le chef akolia mbuma. Batuni ye mbuma c'est quoi? Bino, c'est les fruits, selon bajustification na ye. Je ne suis pas de son parti politique, d'ailleurs naza contre démarche na ye wana. C'est bien bon, constitution egarantir biso liberté d'expression, mais ntango otenir bapropos mosusu, il faut oyebaki balimite mpe ezali. Donc soki bino bozwi mbuma na langage kinois, kinoise. Ah, mais biso tu tovanda na Kinshasa te. Ah, vrai contenu ya discours na ye eza démarche moko biso tosalue te. Oui, c'est vrai, mokonzi ya mboka aza, il faut kocritiquer mokonzi ya mboka mpo epermettre ye améliorer nini na ye. Critique ezalaka na sens ya mabe te. Ozomona, so biso nyonso tozoya kaka, soki toye kaka to amadouer chef, to caresser chef, non, chef, c'est bon, c'est bon, c'est bon, ozosala bien, akoreconnaître baerreur na ye te. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bos'abonner, bos'abonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bos'abonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na miso ni nyonso, souci emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien. La télévision vous propose un salon de savoir, salon de savoir, l'émission qui passe sur Exemple Télévision, votre humble serviteur des Carré Bachir. Vous êtes plus de 29 000 abonnés en train de nous regarder de partout dans le monde. Je vous dis un grand merci. Un grand merci à celui qui est derrière la caméra, celui qui est sim, son, image, cadrage, au nom de Messi Adjibili pour le son, pour la réalisation. Je dis un grand merci. Un grand merci à tous les partenaires de la chaîne Exemple Télévision. Un grand merci aussi à tous nos fans, des gens qui aiment nos vidéos. Ba aimarango, ba likerango, ba partager, ba commenter. On dit un grand merci. Mesdames, messieurs, comme vous l'avez remarqué, nous ne sommes pas dans nos plateaux habituels. Nous sommes dans la rue de Kinshasa. Sur ce, quand il y a une actualité, nous avons l'obligation de chercher quelqu'un ou à crédibilité ou à akopesa makanisi par rapport à l'actualité. Sur ce, vous comprenez, sur les réseaux sociaux, il y a plusieurs actualités sur le monde politique et aujourd'hui on a voulu faire un peu un tour, tokende tour moke kuna par rapport ya actualité politique eza ndenge, qu'est-ce qui s'est dit, comment. Sur ce, je demanderai, s'il est d'accord avec moi, mais c'est Adji Bilili, d'ouvrir la caméra pour recevoir pour vous l'un des cadres de l'INC au nom de Karim, à qui j'ai dit bonjour. Oui, bonjour, monsieur le journaliste. Boni papa? Oui, kitoko, santé bien, Nzambe. Je crois que c'est la première fois baya molo na kati Exemple Télévision. Un mot, je ba abonné nyonso ba kotala oyo partout au monde. En fait, eza initiative ya bien, c'est pour la première fois yambaka na chaîne na bino oyo ya sika. Nakoremercie kaka mpona invitation, mpona baoyo bazolanda biso. En tout cas, toyaka mpona kosala baanalyse sur basujet politique ya mboka na biso. Makambo ya koloba eza tellement ebele. Merci na fidélité, puis merci na confiance oyo bosala na chaîne na bino. Bosabonner massivement mpona kozanga te baactualité politique ya mboka na biso. Voilà, baactualité politique ya mboka na biso. Boni UNC? Oui, UNC, parti cher ya honorable Vital Kamerhe Lwakaningi Kingi, le député le mieux élu, eza bien. Santé ya parti na biso, toza bien, sauf que toza un peu dérangé na oyo etali santé ya président national na biso. Aza toujours na niveau ya hôpital, cas na ezali toujours s'aggraver. Donc na niveau ya parti, toza bien, sauf que toza un peu affaibli moralement na oyo etali santé ya président national na biso. Olobi boza mwa affaibli moralement par rapport ya état de santé ya mwana mboka Vital Kamerhe, oyo topesi ba bon rétablissement na ye. En fait, il y a des informations qui ont de circuler sur les réseaux sociaux qui balobi que il semblerait que mwana mboka Vital Kamerhe aza libanda déjà ya mboka, ana mboka Afrique du Sud. C'est vrai? Bon, en fait, nasepelaki na introduction ya émission na yo. Olobaki ke toye kolobela sur basujet politique de l'heure, et plus précisément oluki moko ya bacommunicateur ya Union pour la nation congolaise. Je ne pense pas ke nakoki koya na plateau na yo, avec tout le respect que je vous dois, na bainvité balanda biso, mpo toya kodébattre sur le fake news. Wana ezali ba fake news, ezali lokuta. Président national na biso aza toujours na centre moko ya place awa na capitale na biso. Jusqu'à présent, évacuation na ye ezopose toujours problème malgré dégradation ya santé na ye. Ezopose toujours problème, aza toujours kaka sur place. Tozosala badémarche de façon à ce ke babimisa ye, mais bon, toyebi te. Son état de santé, c'est à quoi? Il souffre de quoi d'abord? Donc toyeba non, ezaka état de santé avec un madame, état de qu'est-ce qui ça marque? Bon. Qu'est-ce qui ne va pas? Oui, selon ba ya ba dernière information tozwaki epa ba médecin na ye, aza na problème ya respiration. Donc akomi kopasser ba journée ebele na respiration artificielle. Ce n'est pas normal moto akoma kopema na babambane, babiloko mo ya bongo. Il faut que a rétablir santé na ye, parce que aza père de famille, azali jusqu'à présent dircab ya chef de l'État. Tozo comprendre te pourquoi gouvernement congolais ezobloquer évacuation ya président national na biso na niveau ya Badémarche bozosala, badémarche malamu te? Non, mais tokosala badémarche ndenge nini? Bozozela lelo ke boyoka Vital Kamerhe akati motema, après toyoka phrase oyo tomesana koyoka ke non, je n'étais pas au courant de la maladie de Vital Kamerhe. Non, badémarche nyonso ezosalema, mais tozo comprendre te nini ezobloquer évacuation na ye. Nde ezobloquer évacuation. Yo nalobi elo mosusu, peut-être ekoba pene eloba na Bible, bozosenga me boyebi nde kosenga mpe te. Peut-être badémarche bozo entamer eza lolenge mpenza te. Ofo boentamer badémarche yango. Parce que moi, nous sommes sûr et certain, mwana mboka Vital Kamerhe asa mpe ebele na kati ya mboka na biso, nul ne peut l'ignorer. So neti peut-être état de santé eza mabe, quelque sorte condamnation bakatela ya 20 ans wana, mais pour azala évacué na mboka libanda, ce sera pas un problème. Dernièrement, vice-ministre ya justice oyo azali moko ya CACH akendaki korendre ye visite. Aza mpe ya UNC? Non, aza ya UNC te, aza ya UDPS. Ntango akei, akuti honorable Vital Kamerhe. Alobaki na bachaîne, nalandaki yango na Top Congo, alobi que nous avons vu l'état de Vital Kamerhe, eza état moko trop alarmante, il faut kozwa baprécaution avant que le pire arrive. Wana maloba oyo vice ministre ya justice alobaki. Mais ça fait presque une semaine depuis asalaki visite wana, ti lelo dircab ya chef de l'État aza toujours kocroupir na centre moko. Basoin oyo eza mpenza inapproprié. Qu'est-ce que la présidence est en train de dire concernant cette situation? Mais jusque-là, la présidence ne dit absolument rien. Bagarder na bango silence. Peut-être bazela pire ekoma. Mais soki pire ye, en tout cas, tokozala insupportable. Wana, en tout cas, tokondima, tokocautionner yango te. Toujours dans le sujet de VK, on profite de l'occasion pour te moko ya UNC, je tiens à rappeler, il est le président de la jeunesse de la commune de Kalamu. Kalamu. Voilà. Mais c'est Karim. Mais c'est Karim. Donc, moi, mboka moko ya UDPS na kombo ya papa Jean-Marc Kabund, entre Jean-Marc to Augustin Kabund, entre deux personnes là. Balobaki mwana na alobi na Top Congo, soki lelo mwana mboka VK azosubir conséquence wana, eza à cause ya PPRD. Est-ce que c'est vrai, ça? Badire wana abi teka mpo asepelisa bino, mpo bozwa mwa soulagement. En fait, sortie médiatique ya SG Kabund eza non événement. Mais aye lisusu kosoutenir thèse oyo biso na niveau ya UNC depuis kala tosoutenir, ya innocence ya Vital Kamerhe. Je me rappelle, tant tolandi procès du début jusqu'à la fin, et vers la fin, mokonzi na biso Vital Kamerhe alobaki: ici, ce n'est pas moi qui est avisé, mais c'est le chef de l'État. Et je mosusu na bamédia na biso ya place, VK aloba: je peux tout être sauf voleur. Tolandi procès du début jusqu'à la fin, malheureusement totikala komona bapreuve. Réfutable te ke non, ndeko ayibi mboka. Donc eloko oyo ndeko asali wana, alobi wana, aye kaka kosoutenir thèse oyo biso na UNC tolobaka yango ke zela ndeko, tolobaka chaque jour et puis tokolobaka yango jusqu'à ce que Vital Kamerhe ozala acquitté, parce que aza innocent. Moto ayibi mbongo, baolakisi biso bapreuve te. Oh, ekomi détournement intellectuel. Non, eza bafausse information. Vital Kamerhe aza innocent. Et puis oyebi, depuis bakanga ndeko Vital Kamerhe, tala situation ya mboka ndenge ezali, rien ne marche, rien ne bouge. Dans ce moment, mboka, Vital Kamerhe azali bana, situation ngeza le contraire boye. Non, elingi ezala oyo eza lelo te. Azalaki mpe kuna, azalaki na présidence, kasi Mais azalaki tozalaka na même situation. Non, ndeko, toza nayo na Kinshasa awa. Depuis ndeko Félix azwa bokonzi, toza nayo na Kinshasa. Toyebi situation nini tozalaki nango avant na situation nini toza nango lelo après incarcération ya Vital Kamerhe. Toyebi problème nini toza nango. Donc sortie ya ndeko Augustin Kabuya, nauti d'ailleurs mpe kolanda ye su lelo, bien ke lelo azongi su mpona kose contredire na maloba oyo alobaki, mais biso toyebi na biso déjà baje wana eza na niveau nini. Donc ndeko Vital Kamerhe, directeur ya cabinet ya chef de l'État, aza na ye innocent, aza innocent. Mieux vaut 1000 coupables. Balobani eza na politicien moko ya makasi alobaki: mieux vaut 1000 coupables à l'extérieur qu'un innocent incarcéré. Donc Vital Kamerhe, présence na ye, d'ailleurs dernièrement mpe touti kolanda gouvernement congolais auti koavouer existence ya bamaison préfabriqué na niveau ya Camp Tshatshi, na niveau ya Lobito et puis na niveau ya Dar es Salaam. Mais détournement eza na niveau nini? Et pourquoi Vital Kamerhe aza toujours prisonnier? Donc ozomonaka eza procès moko politique, procès moko bidon, à tel point que eternir to ebebisi image ya justice congolaise. Mais procédure mpe oyo bosalaka mpona ya kosenga mwa bayongaka liberté provisoire. Liberté provisoire, on dirait mpe aboutisa na eloko te. D'ailleurs démarche mpe ezalaka mabe to mpe ndeni? Non, démarche ezalaki mabe te. Omoni, na nsima ya procès oyo eza na bamain noire, eza na bato mo bazosalaka Vital Kamerhe, donc bacoince ntina suka, mais ye moko dit que bamaison préfabriquée ezali, si au moins bamaison préfabriquée yango eza, si au moins toutes les argent oyo ezalaki décaissé na présidence ebimaki, pourquoi bakokanga mwana mboka Vital Kamerhe kuna si son innocence n'est pas approuvée? Mais eza procès politique, ndeko, eza politique, eza procès mo politique. Tosenga à 12 reprises demande ya liberté provisoire, baboya yango aussi longtemps. Ndeko aza innocent. Dernièrement, l'un des avocats ya ndeko Jamal alekaka na télévision pour dire que non, on s'est servi de mon client Jamal pour écarter Vital Kamerhe, parce que ndeko Jamal a réceptionné mbongo na procès mpe alobaki: oui, nayambaki mbongo, nasali mpe commande, nazosala misala. Ndeko, est ce que okotonga 3000 maisons na 100 jours? Non, eza impossible. Mais azwi mbongo 57 millions, asali mpe commande, lelo bandako eza na Istanbul. Naza porte parole ya Jamal te, naza mpe avocat na ye te, ma dossier ya Vital Kamerhe, oui, na UNC. Dossier image wana oyo bokina yango déjà ya bato ya manque ya confiance, il faut qu'on se le dise, bakopesa so moto ya UNC confiance te. Oyebi, eza na ndeko nzembo moko, ndeko na biso moko abimisi, abi basopeli ngai masanga na nzoto, epesi ngai identité ya solar, ata natamboli ndenge nini, ebimisi ngai lokola kaka moto ya kwiti. Oui, lelo image ya président national na biso eza sali. Mingimingi ya UNC. Oui, ya parti oyo ya biso. Bato nyonso bamona biso lokola badétourneur. Non, Vital Kamerhe n'est pas là pour na ba anti-valeur. Quand même, il faut beaucoup de respect pour na mutu wana azala ministre ya communication na mboka oyo. Toyebi azalaka président ya Assemblée nationale, toyebi, et jusqu'à preuve du contraire, azali toujours dircab, directeur ya cabinet ya chef de l'État. Donc aza wana te mpona kodétourne mbongo, aza wana te mpona biloko ya ba anti-valeur wana. Donc procès 100 jours ezalaki procès moko politique et puis procès moko bidon oyo lelo bobandi koyoka baguerre na bato ya FCC na bandeko ya UDPS. Oh non, bato tel bato basalaki boye, oh te, CACH, UDPS moto esalaki boye. Mais dans tout ça, ye moko VK alobaki ke soki bozoluka bokonsome Kamerhe, boyeba ke ma vie, c'est le Seigneur qui me donne. Donc bameka na bango te, baperdre temps na bango te ya konuire ndeko Vital Kamerhe, parce que coûte que coûte, Nzambe aza juste, azomona makambo nyonso. Balobi ke pas de coalition, pas de tout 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 tout. Ozobanga te, crainte eza te ke place bose penchaki, espoir ekomi okende kosila? Ndeko Daniel, oyebi UNC ezali parti monene, toya parti malete te. Lelo toza na 400 et quelques partis politiques et nous sommes parmi le 5, parmi le 4, parmi le 3 partis politiques ya minene ya mboka oyo. Eza na décision moko te kozwama na mboka oyo. Vous avez compris que nous avons changé du plateau, tozalaki na libanda, tokoti na kati parce que par. rapport ya Yoso musique baneda kobeta place tozalaki wana nde tobi tomata awa na kati ya plateau. Même s'il n'y a pas le courant, nous sommes dans le noir, nous avons toujours l'obligation de vous servir parce que le métier, c'est notre boulot. La chronique ou le journalisme tolinga yango. Nous avons l'obligation toujours ya koprésenter bino to mpona koinformer bino à chaque fois. Tona information, quel que soit bamoment tooleka, les vents et marées, nous sommes toujours là pour vous présenter cette émission Salon des Savoirs, votre humble serviteur de Karim Bachir. Nous sommes toujours avec notre invité Karim. On continue toujours avec Karim. Karim, question ezaki boye: lelo babi pas de coalition, pas de coalition, pas de tout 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 tout. ANC, place bosepenchaki, bomoke malembe, bonange mpe par rapport nde balobaki déjà. Bon, en fait, pour répondre à la question, pas de coalition, pas de cohabitation, je pense que eza kaka le chef de l'État nde moto aza na primeur ya koloba na population barésultat ya consultation. Mais à ma connaissance, chef de l'État nanu atikali kosala déclaration moko te. Je profite aussi de votre micro pour dire que ndeko Jean-Marc Kabund aza secrétaire général ya UDPS. Il n'est pas à la présidence. Donc eloko ozoloba na eza bapropos atenaka na Kikwit, et puis aza na qualité te, et puis aza na compétence te ya prendre devant, parce que moto initiaki baconsultation eza chef de l'État. Et du coup, il s'est réveillé pour dire que non, il y aura ni coalition ni cohabitation. Non, biso toloba boye ke non, biso tozela mokonzi ya mboka asalela biso compte rendu ya baconsultation oyo ye ainitiaki. Eza te na ndeko Jean-Marc Kabund alali, alamuki, aye koloba bavocifération. Donc mpo na baconsultation, nous attendons le chef de l'État apesa biso barésultat. Voilà, enfin tokotanga sur la consultation, parce que toza mpe avis par rapport à la consultation. Tout à moi, dernier sujet, il y a dernière question par rapport à makambo. À ma connaissance, je sais que na Nairobi, to mwana mboka VK à l'époque na président biso actuel Fatshi basignaki baaccord na bango ezaki ya mandat ya 5 ans ya Fatshi, mandat ya 5 ans ya UNC. Siko lelo UNC en tête aza na kati ya prison. Est ce que c'est possible accord wana ezala respecté? Po mpe mwa mboka Jean Makambo na biki, pas de coalisation, pas de tout tout tout, papa kuna azobabi cohabitation eza te, coalition eza te, to eza te, mwa crainte eza te? Ndeko, oyebi, eza émission moko à caractère pédagogique. Donc ntango oyo invité nga, eza mpona batéléspectateur na biso ba en tirer quand même quelque chose ya bien. Alors tokoya te, avec tout le respect que je vous dois, tobanda kobeta bamasolo ya vocifération moko boye. Un certain Jean-Marc Kabund alobaki, naotaki koloba tantôt que non, barésultat ya consultation, jusque-là, nous attendons tous les chefs de l'État. Jean-Marc Kabund aza na compétence te to, et donc ça ne revient pas à lui ya koloba il y aura ni cohabitation ni coalition. Ya kozala nini kasi? Donc tozela mokonzi ya mboka apesa biso barésultat ya consultation oyo ye ainitiaki. Alors mpona kozongela accord ya Nairobi, oui, ezalaki bon que non, Félix azozwa 5 ans et le 5 ans mosusu ekozala mpona bandeko ya UNC à la personne de Vital Kamerhe oyo azali président national na biso. Bon, après avoir kolanda procès moko politique, procès moko bidon. Mais bon, jusqu'à présent, il faut na rappeler que non, dossier ya Vital Kamerhe eza na niveau ya cour d'appel. Tellement eza procès moko politique, kuna ekomaka non, bareport na bareport, bareport na bareport. Or biso toza na soif wana ke non, cour d'appel asala mpe procès, atanga, azongela procès comme ça ndeko azala quitté, parce que tozomona te pourquoi Vital Kamerhe aza toujours prisonnier. Bapreuve eza ke aza innocent. On ne pouvait pas condamner une personne sans eza droit pénal. Ndeko na ngai, naza juriste te, mais quand même nosala mwa ndambo ya baformation ya droits humains. Le pénal, oui, le pénal est basé sur le preuve. Donc bokoyela biso te bathéorie, balitanique. Non, ndeko ayibaki, mais bapreuve eza te. Lelo ozoyoka bacamp mibale, UDPS na FCC, bakomi kobunda bango oyo te. Non, bino mpe nde bwana poso te, parce que mutu na bino aza na makala, parce que bazalaki libanda mpe ndenge ezapeka mwa mbutu mbutu. Te, nalobi boye, ozoyoka guerre par rapport ya procès 100 jours. Bandeko mosusu balobi ke non, eza côté wana kuna moto initiaki yango, bato mosusu te eza. Mais dans tout ça, oui, babandi siko kasi si nini, Nzambe abandi kofrappe bango te. Nous, on est à l'aise, toza serein, tozelaka cour d'appel a démarré dossier et puis Vital Kamerhe azalaki te. Est-ce que selon Karim, par rapport ya baaccord esalama na Nairobi to? Toi-même, t'as pas trouvé ça, c'était pas une bonne idée ya komona ke mwana mboka Vital Kamerhe azwa 5 ans, Fatshi azwa 5 ans? Par contre, écoute, na constitution ezalaka une fois mandat na deuxième fois. Fait pourquoi pas basalaki ya deux fois, deux fois en place ya une? Oui, ya solo, constitution epesi bato mandat moko une fois renouvelable. Voilà. Alors ya lokola nga na tosali accord, ah ndeko, tosala accord, yo kozwa 5 ans, après 5 ans. Donc ça dépend maintenant na babonne volonté na biso. Tosigne na papier, tozwi, ozwi 5 ans na yo, respecter baengagement. Biso na niveau ya UNC totalela bonne volonté ya chef de l'État, parce que biso totenir toujours na accord wana. Toyebi ke Vital Kamerhe abima na procès wana na prison et puis akozala candidat na biso na UNC na 2023. Donc ah non. Ah non, mon cher, non, totikela, totika basentiment, totika baémotion, tosala badébat moko rationnel. Par rapport à mabeleka na procès, ezaki télévisé, tomona biso mbaye, tomona en direct na RTNC, mwana mboka bakateli 20 ans, akosala, aza na pouvoir soutien, akopostuler comme président de la République. De procès elekaki, tolanda biso nyonso. Biso tobenga yango procès politique. Eza mpe na badroit na biso ya komatisa dossier na niveau ya cour d'appel, place nde dossier ezali, place tozozela wana. Mais omoni te ke contradiction moko ezali ntango bazolobaka détournement ezali kaka ye gouvernement oyo azoreprésente République, oyo bajuge wana ya République bazalaki wana, ye moko gouvernement aye kosala communiqué ke non, nous reconnaissons l'existence des maisons préfabriquées au Camp Tshatshi, à Lobito, à Matadi et puis en Tanzanie. Maintenant, na nini wana nyonso, détournement eza na point nini? Tolandaki na procès batémoin oyo bayaki en charge tout comme en décharge ya Vital Kamerhe. Nulle part na chaîne de dépense bataki kolakisa biso ke non, voilà, mbo na 57 millions ebimaki, autant eza na caisse to na compte ya Vital Kamerhe. Nulle part tomonaki yango. Donc eza procès moko politique, ça n'a rien à voir avec le pénal, ça n'a rien à voir avec le pénal. Donc tozo croire encore, malgré babuzoba na yango, excusez pour na terme, malgré badéception tozwi na justice na biso, mais quand même tozosala yango sous confiance que non, na niveau ya appel, ndeko Vital Kamerhe ozala acquitté. Lelo toza le 1er décembre. Ma question est celle de savoir pourquoi Vital Kamerhe est toujours prisonnier aussi longtemps. Gouvernement azo reconnaître existence déjà ya bamaison préfabriquée, parce que akangamaki mpona nani? Affaire 100 jours volet maison préfabriquée, donc détournement ya bambongo ezalaki destiné na construction ya bamaison préfabriquée. Ndeko Jamal alobaki natindaki commande na Istanbul. Oui, so bakei balobaki bazotinda baexpert, mais jusqu'à présent tozomona eloko moko te. Donc yango tozoconclure que non, procès 100 jours ezalaki procès moko politique na idée ya kotia Vital Kamerhe hors jeu politique. Mais biso tolobi boye, jeu wana ezali ekosimba te. Donc nous faisons encore confiance à notre justice malgré badéception. Na niveau ya appel, Vital Kamerhe ozalaki te. Normalement kutu ya su likambo appel te, eza que chef de l'État, en tant que garant de la nation, magistrat suprême, qu'il brise son silence de dire non, niet na dossier wana, Vital Kamerhe azalaki te. Soki ya koloba, mais apesa quand même ndingisa baaccélérer makambo wana de façon à ce que justice esalema. Dircab na ye azalaki te. Na niveau ya Goma, dernièrement, ntango ye chef de l'État azalaki na Goma, alobaki nini na population? Alobi: «J'ai aimé le courage de Vital Kamerhe. L'état des droits, c'est aussi savoir innocenter.» Donc, il a reconnu l'innocence de Vital Kamerhe. Mais pourquoi il garde encore silence et son directeur de cabinet croupit encore en prison de Makala? Pardon? Qui a cédé l'autre? Bon, en fait, pour répondre à la question de qui a cédé l'autre, tout le monde que présidence moto cédé Vital Kamerhe. Voilà. Présidence moto cédé Vital Kamerhe. Par de base, sur le base qui est solide. Que je finisse mon idée, pardon, voilà, avant que ba idée ekimanga. Azalaki directeur ya cabinet na ye. Il faisait tout au nom du chef de l'État. Chaque correspondance, azalaki réservé copie pour information au président de la République. Et d'ailleurs, ils ont une vidéo, autant que chef de l'État, azosenga na ba ministre sectoriel, ba accélérer pour l'avancement ya ba misala wana. Normalement, il fallait chef de l'État. Oui, bon, on a été soit à tester état de droit, mais et quand même mabe ko sacrifier dircab na yo, abosani nyonso oyo basala, bapasi nyonso bakutana. Chaque jour nzembo ezalaka. Non, en fait eza nzembo te. Répéter. Nous croyons que Vital Kamerhe est innocent avec beaucoup de conviction et eza mpe prouvé, eza prouvé, donc eza prouvé. Alors eza na badroit na biso basala justice moko équitable. Lelo soki justice équitable esalemi, ndeko, kanga date ya lelo, okomona Vital Kamerhe libanda. Batinda ye, bazokimisakimisa yango boye parce que bayebi ke bon, azala deux poids, deux mesures. Deux poids, deux mesures, oui. Voilà, vous avez compris que c'est M. Karim, le président de la jeunesse de la commune de Kalamu. Il est aussi communicateur au sein de INC, parti cher de M. de l'honorable Vital Kamerhe. Merci. En parlons de ce deuxième sujet qui est affaire consultation. Quelle lecture au sein de la consultation sur les Mboka Fatshi Béton asali? Bon, c'est comme nous avons répondre awa. Biso nyonso toza na soif, y compris ngai, y compris yo. Tozozela mokonzi ya mboka tenir discours, apesa biso barésolution oyo azwi na consultation. Na consultation, biso INC tozali mpe consulté. Chef ya délégation na biso ezalaki secrétaire général na biso Aimé Boji, azalaki na badéputé ya UNC. Bakendaki kokutana na mokonzi ya mboka, basalaki mpe badéposaki cahier de charge na bango. Donc pour l'instant, pour le moment, eza kaka mokonzi ya mboka nde moto azogarde secret ya oyo ezali ba résultat ya baconsultation wana. Nous attendons tous, nous attendons tous. Je ne suis pas dans son secret mpo nayeba ke non, elekaki boye to nini esalemaki. Au moins okoza communicateur na kati ya INC, okoza na mwa idée ya makambo eleki na kati ya consultation, parce que ntango bakende na kati ya consultation wana, mwa lisolo mwana mboka VK ebetama ye te. Mwana mboka Fatshi alobaki nini na dossier yango? Akoakite quand? Oui, lisolo ya président national na biso na baconsultation ebetami mingi. D'abord na délégation ya INC balobelaki yango, et puis président de la République ayambaki mpe badéputé ya Grand Kivu, ya Est disons. Bango mpe na memo na bango balobelaki toujours, baplaidaki cause ya Vital Kamerhe. Donc C'était quoi la réponse du chef de l'État? Bon, en fait, comment s'est passé le consultation? Bino soboke, c'est à vous de parler. Le chef est là, azoyoka bino. Bolobi, bolobi, bolobi. Kote oyo baservice na ye bazokomaka, bazokoma. Alors, na phase oyo, na moment oyo, nalandaki moko ya ba organisateur alobi ke tozosala compilation ya bamemo nyonso. Tozosala compilation comme ça, tokosala bref et puis tosoumettre yango na chef de l'État. Donc, kuna ezalaki te ke entretien moko bino bolobi, mokonzi alobi te. Bino bopose kaka problème na bino et puis il prend acte, boke na bino. Nde sikoyo tozozela résultat na. Mais oyo etali problème ya VK, en tout cas elobamaki mingi, elobamaki mingi, eloba chef ayebi yango très bien. Yango tosenga, tozosenga. D'ailleurs, je profite aussi mpona koyebisa mokonzi, azali magistrat suprême. Aza magistrat suprême. Ndenge autaki koréhabilité DG ya OGF, ya deux jam, si ma mémoire est bonne, azwa mpe courage wana ya koréhabilité Dircab na ye, parce que azalaki condamné na justice moko ye moko ayebi, ye moko ayebi. C'est quand même aberrant komona ke non, procès 100 jours ezala test ya état de droit. Non, état de droit ekozala justice moko à sens unique te, soit justice moko à double vitesse, non. Voilà. Est-ce que Karim toko retenir nini na kati ya consultation chef de l'État? Est-ce que consultation esalamaki wana, il y aura suite moko favorable to mpe équitable par rapport ya situation actuelle ya mboka na biso? Tolingi kimia, ndeko na, tolingi kimia. Toyebi toza na kati ya bampasi, bampiaka, bitumba ya banzoko mibale. Matiti nde moto ayokaka mpasi. Matiti yango na eza ngai na yo, petite population. Donc na kati ya bitumba oyo, chef alinga te acréer crise place crise moko eza te. Souhait na biso eza ke na consultation oyo asalaki et aboutir na climat moko politique apaisé. Mais ekozala mwa mpasi. Pourquoi? Parce que l'autre côté ezalaki consulté te. On pouvait tout dire, mais l'autre côté, quel côté? FCC na bandeko na biso, ndeko Joseph Kabila. On pouvait tout dire, mais oyebi ke ndeko wana azosimba parti monene ya pouvoir ya mboka na biso. Il a l'Assemblée nationale, aza na baprovince et consort, donc aza élément moko très important. Donc mokonzi ayambi ne bato ebele, tomoni ayambaki na baartiste comédien, na bashege, bamoteur et consort, mais bato baza na base ya likambo, atie bango à côté, atie bango à côté. Alors selon moi, invitation ye, est-ce que chef de l'État lano na ndako na to pendeni? En fait, bon, chef de l'État olano na ndako na yo te. Chef de l'État olano na ndako. Tout le monde, à ma connaissance, bato baciblaki mpona kozala consulté, bazo ba invitation. Mais si tu lui refuses de venir, qu'est-ce que chef de l'État a à voir dans ton cas? Bon, kolobaki baboyaki, non, mais eza na commission mo boye. Là, on est en train d'estimer quand même, tozolobaka par rapport po babengi so ye te. Toyebi te est ce que bazwaki invitation to bazwaki te. C'est ça aussi la grande question: est ce que ndeko Kabila azwaki invitation to azwaki te? Mais tobosana te ke non, aza pion. Majeur na kati ya situation politique ya mboka na biso. Omonaki basango bazalaki na badémarche mo bazala kosala, bakenda kokutana na ye, bakutani na ndeko mosusu oyo ya Lamuka oyo nani, comment il s'appelle encore, Fayulu, bakutani na Moïse, non pas Moïse Katumbi, na premier ministre. Donc ndeko Kabila aza élément moko très important, tokoki konégliger ye te. Donc lelo soki mokonzi ya mboka alingi kimia vraiment ezala na kati ya mboka, po ntango bazolobaka y aura ni coalition ni, tozwa nanu thèse wana. Sikoyo nazomona te sur le plan juridique, constitution ya mboka wana, tozela discours ya mokonzi ya mboka annonce biso, parce que d'ici là toza déjà na mois de décembre, je crois entre le 5 ou bien le 6, azala mpe na exercice moko boye oyo constitution epesa ya kosala discours sur l'état de la nation. Nayebi te so akosangisa yango nyonso esika moko, comme ça apesa biso oyo ezali barésolution ya coalition. Mais dans l'autre côté, biso toza kimia, tolingi kimia ezala na mboka na biso. Il est maintenant à l'actualité sur les réseaux sociaux, il s'agit de M. Bernard. Tu connais cette affaire Mbouma, comédie ya bato ebele, Mbuma, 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 Mbuma. Qu'est-ce qu'il y a avant Mbuma et le chef de l'État? Bon, Il y a un rapport entre les deux. Pourquoi? Oui, vas-y. Oui, réponds d'abord. En fait, problème ya Mbuma, nalandaki lokola yo, ndeko Barnabe oyo azali moko ya baacteur politique ya mboka na biso, asalaki émission, bapose question. Nalandaki sikoyo jour ya audition na ye na bino bonga, alobaki le chef aolia mbuma. Batuni ye mbuma c'est quoi? Bino c'est les fruits, selon bajustification na ye. Je ne suis pas de son parti politique, d'ailleurs naza contre démarche na ye wana. C'est bien bon, constitution egarantir biso liberté d'expression, mais ntango otenir bapropos mosusu, il faut oyebaki balimite mpe ezali. Donc soki bino bozwi mbuma na langage kinois ou kinoise? Ah, mais biso tu tovanda na Kinshasa, toyebi mbuma eza. Faisait allusion à quoi? Bon, bapropos eza ya ye, mutu na mutu aza na compréhension na ye. Ngai nako comprendre, yo comprendre. Non, si on peut appeler le chat par son nom, nayebi ke mbuma ezaka mbuma oyo baliaka, mais je trouve mal chef de l'État kaka akende azwa mbuma banda olia. Pourquoi akoki koloba no mokonzi aolia mbuma? Ntango batuni ye c'est comme mbuma wana fruit, mokonzi akoyanga noir. Donc, des termes qui n'est pas du tout clair, oui, oyo ezo manigancer hein, vrai contenu ya discours na ye. Eza démarche moko biso tosaluer te. Oui, c'est vrai, mokonzi ya mboka aza, il faut kocritiquer mokonzi ya mboka mpo epermettre ye aaméliorer nini na ye. Critique ezalaka na sens ya mabe te. Ozomona so biso nyonso tozoya kaka, soki toye kaka to amadouer chef, to caresser chef, non, chef, c'est bon, c'est bon, c'est bon, ozosala bien, akoreconnaître baerreur na ye te. Mais ntango tokoyake non, mokonzi te, place oyo, parce que toza biso nyonso toza baconseiller na ye, bien que à distance. Jour mpe akozwa neti chance ya kolanda émission oyo, ah, en tout cas place tel na marchaki mabe, tala bandeko baconstater yango. Ezala mwa mpasi moto areconnaître erreur na ye soki bayebisi te. Donc démarche ya mbuma, ndeko Barnabé, selon baanalyse na biso en tant que bakinois, il est allé un peu trop vite, trop loin, et puis eza vraiment eloko moko personnellement nazo partager. Trop loin. À chaque fois quand il y a une actualité où tobenga ngo base ebimi, pourquoi ba colon kana chef de l'État? Ingratitude ya mama Chalamoni ebimaki au chef de l'État. En plus de cela, mama Chama bamibaki makambo ezaki ebele ka mama Chalamona. Ndeko Barnabé ayebi so mbuma emimi mwa mboka ntina niveau ya prison oyo eloko tozo déplorer. Je ne sais pas, ata oza na mbeba ngo na justice, ofai na kati ya kosala audience, ozela bajuge baya, bazobotola mwana mboka telefone lokwa ayibi, lokwa asali mo mabe. Quel genre de bapolicier biso ya policier to comprendre su te? C'est quoi le problème? Bon, naza policier te, ndeko na ngai Daniel, mais eza tomona ngo tolekaka banzela ta bavictoire mpe nde batracasserie ezalaka wana, entre parenthèse. Problème même oyebi na moment na période ya pandémie oyo, malgré balimite oyo mokonzi ya la police apesaki, général Kasongo, mais kende na cité otala nde batracasserie ezosalema. Mokonzi alobi ke na 18 heures, à partir ya 18 heures bokanga motu te, et puis pendant la journée soki bokangi motu eke aya na mbongo te, bovandisi ti 18 heures na sous-ciat, bolibéré. Mais ce n'est pas le cas awa, ekomi ti 21 heures, voire même oza liboso ya ndako na bino, par mégarde bakokanga yo. Donc eza bavure oyo bapolisier na biso bakometa depuis. Donc eza babiloko mo boye oyo biso tokondamner. Outi koloba ke non, pourquoi lorsque y a quelque chose, il faut toujours chef de l'État? Tozali kovivre babiloko mo boye de part et d'autre, ezala côté ya famille politique ya chef de l'État, ezala de l'autre camp, tozovivre baspectacle moko désolant, bainsulte moko grave. Oyebi. Ndeko na biso, présidente ya Assemblée nationale, Janine Mabunda. Oyebi madame Amida Chatur? Azalaki traité de tout mot. Madame Chatur, nakorépéter te biloko balobaki wana, oyebi yango na plateau ya Bosolo na Politique. Non, nga non, je ne suis pas bon, non, mon cher, je ne suis pas éduqué pour les insultes. Mais pourquoi c'est ça asuspendaki émission na Bosolo na Politique? Ozomona, ndeko wana akendaki mosika, akende tellement mosika, ozomona. Mais moto asalaki auteur ya bainsulte wana atikala jamais kozala déranger. Mais de l'autre côté, bon, yo moko ozomona, de part et d'autre, mabe eza mabe, eza biloko moko ya kokondamner. Nauti olanda ndeko Augustin Kabuya azoloba non, na UDPS bato bafingaka mpo na légitime défense. Mais na niveau na ye, c'est quand même, c'est vraiment, c'est désolant koyoka SG ya parti politique lokola UDPS alobaka non, epai na biso na UDPS bainjure ezali autodéfense, légitime défense. C'est pas normal. Ntango moto afingi yo, mais kende na niveau ya justice, apporter atteinte na honneur na yo, saisir baorgane oyo eza approprié mpona na kosaisir dossier wana. Mais ntango bino bozosala auto justice to légitime défense, ozomona nde bazomanipuler justice ya mboka na biso. Mais apparemment, bana mwana mboka vite, mwana mboka Karim, question moyeli na to nafandi avant to entamer notre dernier sujet, c'est ce qui oyo ezoconcerner baarrestation oyo ezokocirculer sur les réseaux sociaux na kati ya ANR. Mwana mboka Vital Kamerhe abai azali na prison, nde bozali na mwa moto mwa makasi wane komi boza basortie médiatique, bozolobaloba. Mais apparemment, comme si froid ekoti na ngambo na bino, bapekisi bino ou soit stratégie politique kaka? Bon. Pas stratégie modèle oyo likama. Tokoti malili te, peut-être ndenge maki mpe te. Tout fait partie na bastratégie na biso. Soki olobi ke tozo-organiser su bamarche te pendant ce période, bon, wana nde oza na raison. Mais basortie médiatique esalemaka nango. Nous avons au moins un bon nombre ya bacommunicateur. Yo nde peut-être obwakisa yango, yambanga su te. Mais na baorgane mosusu, na baconfrère na yo, nalekaka nanga, tozolobela toujours problème oyo ya Vital Kamerhe. Na niveau ya UNC, baréunion ezosalema. Bientôt là, tokolancer mpe bamarche, tokolancer baséance de prière mpona guérison ya président national na biso. Non, mpona na rétablissement ya VK. Il faut se rétablir, totika état de santé na ye na maboko ya Nzambe. Nde tosalaki yango dernièrement. Omoni, à force ya koprier, lelo Nzambe abandi kosunga badétracteur. Bozoyoka guerre ndenge ezosalema, eza bafruit ya baprière bandi kofuta. E ye moko alobaki yango: lorsque le juge humain s'écarte de la vraie justice, Dieu rétablit toujours l'innocent dans ses droits. Donc eloko tozo, bon, nga naza secrétaire général ya parti te, je dépends aussi d'une personne. Hiérarchie ezali, soki bapesi mot d'ordre, biso toobéir, soki basali boye, biso tolandi. Donc pour l'instant toza nanu concentré, mais baactivité esalema nango na niveau ya parti na biso. Au contraire, baadhésion ezosalema su na niveau ya UNC, tozobongama mpo na 2023. C'est quand même un grand parti politique ya monene ya mboka oyo. Mais c'est Néhémie, monsieur, et le ministre de décentralisation, ils sont derrière le barreau des ANR, source des différentes pages de réseaux sociaux. On est en train de tweeter sur les différents tweets de gens qui bakangi bon par rapport ya makambo oyo kokoma wana na balobi qui à l'atteinte au chef de l'État pour tozongaka na kombo ka chef de l'État. Qu'est-ce qui se passe, si c'est vrai? Bon, en fait, information ya probable arrestation ya bandeko oyo olobi wana, ndeko Néhémie Mwilanya ya coordonnateur ya FCC et puis ministre ya décentralisation, natangi yango mpe na baréseaux sociaux. Donc tozozela véracité ya fait. Je ne pouvais pas koaffirmer to infirmer que non, eza ezo apparaître vrai. Donc nous attendons tous, tolanda na bavoie officielle que non, baza pris au manus militaris. Mais pour l'instant, en tout cas, je me réserve de tout commentaire vu que eza yo oyebi kaka baréseaux sociaux ndenge ezalaka, moto avandi na baréseaux sociaux. Na baréseaux sociaux ezala mwa mpasi kocontrôler bato na réseaux sociaux. Moto nyonso aza journaliste, voilà. Il suffit azala na smartphone na ye, connexion wifi na ye ezali bon, akomi koloba na ye ba n'importe quoi. Donc nous attendons encore. Bon, nayebi ke aza na ferme nini akinga kati kuna. Voilà, vous avez compris, c'était Karim, le président de la jeunesse de Kalamu. Il était de passage chez Exemple Télévision, votre humble serviteur de Karim Bachir. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin. Je ne sais pas s'il y a un autre dernier message. Tout ça, la question, te pose, tout le monde, cette information. Exemple Télévision. Information to maloba na ngai ya suki eza tozosenga na gouvernement congolais. Je vais dire ceci: le Congo ne gagnerait à rien avec VK mort, mais plutôt nous allons plus bénéficier avec ce monsieur vivant. Si le chef de l'État a reconnu l'intelligence de ce monsieur, ce n'est pas un monsieur, ce n'est pas une personne à négliger. Je demande au gouvernement de notre pays de faire de tout son pouvoir, afin que M. Vital Kamerhe soit évacué et puisse bénéficier des soins appropriés pour sa santé. C'est un père d'une famille, président d'un grand parti politique et directeur de cabinet du chef de l'État. Donc nous demandons au chef de briser son silence par rapport au cas de M. Vital Kamerhe. Voilà ma dernière intervention par rapport à l'émission. Merci pour l'invitation. Merci. Ah, merci aussi. Merci. Il y a une dédicace, il n'y a pas de dédicace par rapport à Oh, bon, ma dédicace penza comme tel exactement. Il y a un ami oyo penza ami na nga, ami d'enfance, aza na France, aza souffrant. Oyo nazo présenter penza ba prompt rétablissement na Héritier Kassa esika azali, vraiment Nzambe abatela ye. Et na même ordre d'idée, bon rétablissement na président national na ngai Vital Kamerhe, directeur des cabinets et chef de l'État. Numéro na ngai ya contact ezali +243 81 77 64 326. Sur Facebook, Karim Kakeba, sur WhatsApp avec le même numéro 243 81 77 326. Mboka Karim, avant question sukaka elinga to tovandia. Consultation esalami. Mboka Fatshi asalisi consultation, ebi bato nyonso oyo bazalaki disponible mpona koyoka mboka Fatshi. Est-ce que lelo soki président azwi likanisi ya kolongola gouvernement oyo, ya korétablir deuxième gouvernement mosusu, est ce que UNC baposte boasimaki, bokoasime so baposte bongo mpa mboka moko mboka Vital Kamerhe na prison? Bon, oyebi ndeko na ngai, eza motuna ya bien, malheureusement ye na mwa suka, mais quand même nakomeka nakorépondre yango. Mboka badirige yango na bahumeur te. Tozali na constitution oyo ezali loi fondamentale ya mboka. Mpona koorganiser gouvernement, il faut que se référer na constitution. En tout cas, je trouve mal ni cohabitation ni coalition. Mokonzi ya mboka agere mboka wana, soki ekomi, tokomi kosalela dictature. Mais ndenge nalobaki yango, UNC ezali parti ya monene. Na banégociation nyonso ya mboka oyo, UNC ezalaka. Donc na kati ya gouvernement oyo ekosalema, Union pour la nation congolaise ekozala kaka. Peut-être na nombre oyo te to na taille oyo toza lelo te, ekoki kozala réduit, mais tokozala kaka, tokozala kaka. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. C'était la D Carré Bachia Mobala Sango pour le compte de l'émission Salon des Savoirs, Salon des Savoirs qui passe sur Exemple Télévision. Laissez-moi dire un heureux anniversaire à un monsieur qui nous respecte beaucoup, mais c'est Clovis Babianioko. Mais Clovis Babianioko, neuf fois grand prêtre, notre futur beau-frère, c'est pour très très bientôt, mais c'est Clovis Babianioko, depuis 0032. Je vous dis un grand merci aussi à toute ma famille, un grand merci à Adji Billy, c'est lui qui était derrière la caméra, c'est lui qui a assimilé le son, image, cadrage. Je dis un grand merci à notre invité qui était dépassé chez nous, c'est Karim. Il est, je rappelle, il est le secrétaire, et il est le président de la jeunesse de la commune de Kalamou et de la commune de Kalamou, et il est aussi l'un des communicateurs de UNC, parti cher de l'honorable Vital Kamerhe, qui est en séjour au président central de Makala suite à procès sans jour. Je dis un grand merci. Abonnez-vous massivement, laissez vos commentaires et surtout n'oubliez pas de partager la vidéo, de continuer de vous abonner et on sait ce qui est objectif 50 000 abonnés avant janvier. D'ici là, portez-vous bien et bon, se dans l'antenne de Exemple Télévision. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Voilà, bonjour, bonjour, bonsoir. Bato nyonso place bokotala biso, mbote na bino. Partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de télévision, Barizi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais, Barizi Baza, Exemple de télévision, tout ça, les fondations Barizi Baza. Fondation ya Barizi Baza, eza wana mpona koaider, mpona kosunga bato nyonso baza na baproblème, baoyo nyonso baza na baproblème, ezala baproblème oyo ekotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin, banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka, to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba, qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs nga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba, oyo alobi ke Baresi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Voilà. Ya sika eye, ya sika eye, Exemple Télévision eboti Barezi Baza TV. Merci beaucoup à tous nos abonnés, merci beaucoup na ba fanatique bolinga ngai. Barezi Baza TV. Donc BB TV, eza rien que pour la production de vos artistes comédiens. Kuna bowanda ozwa kaka bafilme congolais. Monsieur le producteur Mathieu, nga Barezi Baza ya bino, mopanzi sango ya solosolo, nasaleli bino Barezi Baza TV. Mama, papa, yaya, leki, partout dans le monde oyo osepelaka na savoir faire na ngai, oyo olingaka mosala oyo nasalaka mpona bino, kende na YouTube, beta Barezi Baza TV, place bakomi s'abonner en rouge, oclique kaka, omona cloche moko ya notification, ngonga moko yaka mopanzi ya s'abonner, oclique wana, ofini na toute bando, ozwa bagag, batélé réalité ya baartiste, bavie réelle ya baartiste, batélé surprise ya baartiste, bowanda ozwa bafilme congolais ya baartiste. Donc ezalaki Zéro Bêtise, mais na préféré na change yango, ekóma Baresi Baza TV. Bato ebele bakotuna Zéro Bêtise, nalongolaki yango, ekomi Baresi Baza TV, mais Zéro Bêtise eza kuna. Donc kuna pas de bêtise, zéro bêtise na kati ya Baresi Baza TV, pas de bêtise na kati ya Baresi Baza TV. Bon, nozwa bafilme éducative oyo bowanda otala yango, papa, mama, leki, bana na salon. Tobona biso oh. Baresi Baza TV, bosala erreur te. Baresi Baza TV, BB TV, Baresi Baza TV, chaîne YouTube na bino oyo eyeli bino baactualité, bathéâtre congolais, bafilme congolais oyo bokobanda kozwa yango en bonne et due forme kaka na kati ya Baresi Baza TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Yo mpo oyoki sango, partage sango. Batutu ya kati ya Exemple ya télévision, bokima mpe mbangu na Baresi Baza Télévision. Baamoureux tu ya théâtre, batutu botalaka SB TV, batutu botalaka Bellevie TV, batutu botalaka Naomi Barcelone TV, Fanny Masudi TV, bachaîne tout ediffusaka bathéâtre, Baleke TV, batutu oyo badiffusaka bathéâtre. Alors bokima mbangu, boki kos'abonner mpe ya Baresi Baza TV. Ya sika eye, Baresi Baza TV. L'excellence, c'est nous. Le savoir, c'est nous. Le bon travail, c'est nous. La qualité, c'est nous. Baresi Baza TV, vous ne serez jamais déçus. C'est parti, abonnez-vous. Je vous aime. Je vous aime. Abonnez-vous sur Barezi Baza TV. Bye bye. Ezala te mpe ekomi na Bruxelles na Kinshasa. Ceux qui transfèrent de l'argent régulièrement vers la RDC, il y a une nouvelle agence faite par notre sœur congolaise qui voit déjà le jour pour envoyer de l'argent en direct, directement vers Kinshasa et c'est 24 heures sur 24. Pasi ya konyokoma na baagence esili. Outaka Ngaba oyaka ville, outaka Selemba oyaka ville, outaka Bumbu oyaka Matonge, outaka Barumbu okendaka Matonge, outaka Limete okendaka boye, esili kaka na ndako mbala moko. So oza na Mpesa batindeli yo, wana Airtel Money batindeli yo, wana Tigo Cash batindeli yo, ezala te mpe ekomi. Pour ça, faut contacter l'agence SMS de la sœur Séverine Munchua Sevastro. Eyaka Europe na Kinshasa. Agence de transfert ya sire à domicile, batikeli opaa na ndako, ebimeli opaa na telefone. Mama Séverine Muswa Sevastro asisi masolo wana. Yo bengaka numero na pesi yo na Belgique, partout oza na Europe, obengi bengi 0032 48 344 22 51. Yo benga kaka mama na bino kaka mpasi avandi, mbongo ebimeli na telefone. Vous allez sur son Facebook et vous allez poser toutes les questions que vous voulez. Vous aurez toutes les informations qu'il faut sur l'agence SMS. Allez, check. Yo benga kaka numero wana. Merci na yo mama Sevastro, c'est véritable vrai chéri. Miso wanyao mama na bebe aza na tante ya komela bato mbongo, aza wana kutu te awa na Kinshasa. Kaka numero eza moko, opesi kuna, bengi 00240 3 code mboka ya RDC 89 031 62 86, batindeli yo mbongo, ezala te mpe ekomi kaka. Nga kisi nzoka kaka na ndimi ye mpo nga nasi nazwaki, nga nasi nazwaki quoi. Merci beaucoup, je vous aime tous. Confiance kaka, benga numero wana, agence ya sire. Merci, thank you. Thank you. Coucou mi yaya, mi maman, mi papa, baya mibali, baya basi, bino nyonso, ba gros bisous na bino. Je vous invite de vous abonner massivement à la chaîne nanga YouTube Queen Joy B Official. Donc na Queen Joy B Official tokolobela nyonso et surtout mingi mingi nos stars congolais quoi, nos artistes, nos actrices, nos acteurs, bango nyonso tolobela bango nyonso. Il est temps de valoriser notre culture. Donc malgré que bon bafrançais na balinga ekoma mpasi, mais tobundana nango kaka. Donc je vous invite de vous abonner, vous serez pas déçus. Donc quand même, je pense que nasali bien na français, hein. Donc basabona kaka. Donc babisous na bino. Mouah. Exemple TV kitoko, rien à dire. Et abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Barezi baza na biso na lelo, barezi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.